BBM, Bibiche Mbombo officiel, toujours à la pointe de l'information. Abonnez-vous, likez et partagez. Bibiche Mbombo officiel, votre chaîne de référence. Ntango ayaka na Afrique du Sud, salle nini ya monene Fally abeta? Yebisa nga. Ntango abeta na 6 points ezala na club. Eza na club. Abeta na biloko ya mike, ba karaoke. Abeta biloko ya mike. Fally aza na genre ya musique oyo ba Davido babeta. Davido ayaka abeta na Gree Point. Abeta na club. Mille Reine. Abeta na club. Ok, Fally aya awa omoni ba Sud Africain baolanda ye. To akiti na aéroport baosigner ba autographe. Tozala na yo, Werra ya. Francis boloba mamba solo ko Francis. Werra signer ba autographe te, mindele bakangani ba photo te, ba Sud Africain. Tozala na yo na Ota Front. Baosotele Koffi. Ah papa. Nga na yo Koffi na Ota Front. Tozala te mindele batelemisa Koffi baokamwa. Fally abotami na Yolo précisément na Mompono. Place ya bachel, place ya bandumba po mère na ba père na bango atika bana ti lelo na Mopono ba réclamaka. Po père na bango azalaki pena nzambe ya Mopono, nzambe ya bandumba. Et puis Fally abotama wana akoli nde na Bandal. Amona Bandal te balakisa biso photo oyo ye basakana na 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 sakana na ban imbécile d'abord po oloba bongo Fally. Quand ozofinga moto imbécile quand. Na fingi to na lobi eza oyo ye aza. Imbécile eza qualification te. Eza qualification. Qualification mwa mabe. Mais façon moto azolobela eyelakisa que c'est un imbécile. Ozo comprendre nayebi te. Il faut prouver c'est quoi. Voilà, yango nayebisi yo que non. Mais événement c'est leki. Après batindeli yo trophée ezalaka te. Donc eloko wana esalamaka na wana ndenge moko ya bakuku tout ça banini omoni Fally aza le seul artiste na monde oyo aobeta miziki mpo na trophée. Yango moni azotia balar, azofina balar mpo ye sentiment na ye eza trophée. Est-ce que omoni Messi alekana te fa olobela Ballon d'Or? Soki azwi yanga mérité yango bato nde bakolobela. Mais soki obandi koganga ke no ngai boye, ngai boye, ngai boye, yebisa ngai makambo oyo ba vieux Werra, ba vieux JB, ba Koffi Olomide basala. Est-ce que Fally Ipupa esasali yango? Na asali te. Ozo comprendre? Kota na site ya Bercy, tuna bango ba musiciens congolais babeti babeta Bercy. Nani akotisa nombre de personnes ebele? Omona ke Werra aza toujours likolo. Parce que yo so olobi oleki Werra, il faut sala plus que Werra. Zénith eza wana tobeta double Zénith na France ezala grève. Bato basala te. Mais soki tokei lelo na Côte d'Ivoire, est-ce que nani abetaka? Est-ce que Fally abetaka koleka Koffi? Abetaka koleka Ferre? Abetaka koleka Werra? Koleka JB na Côte d'Ivoire? Fally aya awa, ye moto abenge international, yo ozalaka awa nga na, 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 na South Africa. Précisément toza no na Cape Town. Yebisanga combien de Sud Africain bayebi Fally. Ba trophée eza ya faux. Ba trophée wana eza ya faux. Ozo comprendre? Ba trophée wana eza ba biloko moko boye ndeti nga nayebi Fally. Zela zela. Mais mibali nde mutu bapesaki ba trophée. Fally partout akendaka kobeta eza mibali nde nde babengaka ye ya kobeta boye ya kosala boye. Aosala nanu te azolinga nde ameka kosala. Werra ntango abeta martyr. Est-ce que sima ezalaka vide? Likolo na se ekangama. Yo deja omona martyr ya Werra na pelouse oyo bango baloba batondisi pelouse bato baoteka mai. Bato baotambola normal olongwe awa oke awa. Biso ntango tozali na martyr na pelouse wana okokoka ata kotombola loboko te. Héritier Watanabe mpo alakisa kaza international aya abeta 1500 sala munene. Miel de son aya abeta 1500 sala munene na Jobourg. Oyebi yango Francis. Bon sikoyo ntango yo oloba ke no ba wana nyonso baza ba locaux. Eh? Fally nde kaka moto aza international. Mais nga na prouver yo ke Fally kutu par rapport ya ba héritier, Fally libanda kutu bolobaka sala fierité, sala fierité te. Ozo comprendre? Bato bazali lokola ba mbinzo. O comprendre? Donc différence eyali po oganga ke oleki bato wana, oganga ke oleki Werra, il faut sala plus que Werra. Mais soki osala oza na se ya Werra koloba te ke oleki ye. Tango ozwi deux trophées, Werra esi azwa yango ya tongo ba double trophée. Et puis ya vrai. Lelo bakogangela ba featuring. Werra bandango quand? Ba featuring. Eh? Lelo oyo tolobaka Michael Jackson akufa na souci moko atika kosala featuring na Werra te. Oyebi yango papa na ye osengele featuring. Werra hésita, Werra boya. Souci Michael Jackson akufela nango yango wana. Bomona we, papa we, papa na Michael Jackson apala Werra te. Shaggy, petit ya Michael Jackson, ba petit oyo Michael Jackson abimisa. Eh? Alanda Werra ti na kina alala na pala Werra aloba non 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 amona artiste na monde lokola Werra te. Ozo comprendre Fally motema mabe. Yango moni vieux mopao comprenaka. Koya ya Ferre, Fally lokola asepeli te fasimbisa ba touche. Ayemba ba nzembo ya Ferre na quartier latin. Oyebi yango te? Ayemba ba nzembo ya Ferre. Ozo comprendre? Vieux mopao aye mais bafuta bango ba mbongo. Zénith eza wana, babeta double Zénith, mais ntango obeta yango, osala plus que Wera te, mpo okotisa nombre de personnes lokola Wera te, mpe grève na France ezala te. Siko yo oloba oleki Wera, oyo obeta yango après combien d'années? Martyr, ozoloba Wera abeti yango combien de fois? Wera abeti Martyr combien de fois? Et puis ya baplein ya danger, ozo comprendre? Donc bavia na bawera basala bamakambo ezomonana vrai. Otali mpelaki vrai, même na Kini. Yebisanga, Fally, concert nini abeta? Totiaka baconcert en plein air oyo asala plein koleka Wera. Totia baconcert en plein air, eza te. Totia baconcert payant, eza te. Oyo asali plein koleka Wera, abeti na Bandal, bana Bandal babwaki ye mpona olobaki oleki Wera na JB. Fally na ta wana balongole na nie, ayebi na miziki te ye moko. Ntango bosala comparaison, ye moko zoba wana ya Fally aloba nini? Papa. Ah, papa, tika nga naloba ko. Oh, oh papa, ebonga na responsable. Zela na nga na, ah, tika na, tika mo responsable. Wera pa azala responsable koleka Fally? Nga nanu nde natelemi, naza responsable plus que Fally. Na sens nini? Na sens ke makambo oyo nga nasalaka eleki oyo Fally asalaka. Ata plein moko te ya Wera, ata oyo abeta farafara na ve na biso Mwantayamfu. Donc plein wana ya Wera e, batiela ye libaya, mais eleki ya Fally. Mais Fally, batiela ye libaya, lela akenda kofinda balara, abenga bajise Kadima, abenga bato ebele mpo bacancele concert ya Celeo, mpo abangake aosala mpia. Anga yaka na Afrique du Sud, sali nini na monene Fally abeta? Yebisanga, ntango abeta na 6 point, ezala na club, eza na club. Abeta na biloko ya mike, bakaraoke, abeta biloko ya mike. Fally aza na genre ya musique oyo badavido babeta. Davido ayaka, abeta na Gree Point, abeta na club Miliren, abeta na club. Ok, Fally aya awa, omoni basud africain baolanda ye to akiti na aéroport, baosine baautographe. Tozala na yo, Wera ya Francis, boloba mamba solo ko. Francis, Wera sine baautographe te, mindele bakangani bafoto te, basud africain. Tozala na yo na Waterfront, baosotele Kofi. Ah papa, ngai na yo, Kofi na Waterfront tozala te, mindele batelemisa Kofi, baokamwa. Fally abotami na Yolo, précisement na Mompono, place ya bachel, place ya bandumba, mpo mare na père na bango atika bana ti lelo na Mopono bareklamaka, mpo père na bango azali mpena nzambe ya Mopono, nzambe ya bandumba. Et puis Fally abotama wana, akoli nde na Bandal. Amwana Bandal te, balakisa biso foto oyo ye basakana na sakana na band. Imbécile d'abord mpo oloba bongo Fally. Ko tozofinga moto imbécile koti. Nafingi to nalobi eza oyo ye aza imbécile, eza qualification te, eza qualification. Qualification mwa mabe. Mais façon moto azolobela eyelakisaka c'est un imbécile, ozo comprendre? Nayebi te. Il faut prouver, c'est quoi? Voilà, yango nayebisi yo ke non, mais événement eleki après batindeli yo trophée ezalaka te. Donc eloko wana esalamaka na kaka na ndenge moko ya bakuku, tout ça, banini. Omoni, Fally aza le seul artiste na monde oyo aobeta miziki mpo na trophée. Yango moni azotia balar, azofina balar, mpo ye sentiment na ye eza trophée. Est ce que omoni Messi alekana te fa olobela Ballon d'Or? Soki azwi yanga, mérite yango, bato nde bakolobela. Mais soki obandi koganga ke no, ngai boye, ngai boye, ngai boye, yebisa ngai makambo oyo bavie Wera, bavie JB, bakofi Olomide basala, est ce que Fally Ipupa esasali yango na asali te? Ozo comprendre? Kota na site ya Bercy, tuna bango bamusicien congolais babeti, babeta Bercy, nani akotisa nombre de personnes ebele. Omonake Wera aza toujours likolo. Parce que yo so olobi oleki Wera, il faut sala plus que Wera. Zénith eza wana ti tobeta double Zénith na France, ezala grève, bato basala te. Mais soki tokei lelo na Côte d'Ivoire, est ce que nani abetaka? Est ce que Fally abetaka koleka Kofi, abetaka koleka Ferre, abetaka koleka Wera, koleka JB na Côte d'Ivoire? Fally aya awa, ye moto abenge international. Yo ozalaka awa, ngai nao na South Africa, précisement toza no na Cape Town. Yebisanga combien le sud africain bayebi Fally? Batrophée eza ya faux, batrophée wana eza ya faux, oza comprendre? Batrophée wana eza babiloko moko boye ndeti ngai nayebi Fally. Zela, zela, mais mibali nde mutu bapesaki batrophée. Fally partout akendaka kobeta, eza mibali nde babengaka ye ya kobeta boye, ya kosala boye. Aosala nanu te, azolinga nde ameka kosala. Wera ntango abeta Martyr, est ce que nsima ezalaka vide? Likolo na se ekangama. Yo deja omona Martyr ya Wera na pelouse oyo bango baloba batondisi pelouse, bato baoteka mai, bato baotambola normal. Olongwe awa, oke awa. Biso ntango tozali na Martyr na pelouse wana, okoka ata kotombola loboko te. Héritier Watanabe, mpo alakisaka aza international, aya abeta 1500, sala monene. Miel de Son aya abeta 1500, sala monene na Jobourg. Oyebi yango, Francis. Bon, sikoyo ntango yo olobaki no bawana nyonso baza baloko, eh? Fally nde kaka moto aza international. Mais ngai na prouve yo ke Fally kutu par rapport ya bahéritier. Fally libanda kutu bolobaka asala fierité, asala fierité te. Ozo comprendre? Bato bazali lokwa bambinzo. Ocomprendre? Donc différence eyali mpo ogangake oleki bato wana, ogangake oleki Wera, il faut sala plus que Wera. Mais soki osala, oza na se ya Wera, koloba te ke oleki ye. Ntango ozwi deux trophée, Wera esazwa yango ya ntongo badouble trophée et puis ya vrai. Lelo bakogangela bafeaturing Wera bandango quand bafeaturing, eh? Lelo oyo tolobaka Michael Jackson akufa na susi moko, atika kosala featuring na Wera te. Oyebi yango? Papa na ye osengele featuring, Wera hésita, Wera boya. Susi Michael Jackson akufela nango yango wana. Bomona we, papa, we, eh, papa na Michael Jackson apala Wera te. Shaggy, petit ya Michael Jackson, bapetit oyo Michael Jackson abimisa, eh? Alanda Wera ntina kini, alala na pala Wera, aloba non, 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 amona artiste na monde lokola Wera te. Ozo comprendre? Fally motema mabe yango. Moni vieux Mopao akomprenaka koya ya Ferre. Fally lokwa asepeli te, fasimbisa batouche. Ayemba banzembo ya Ferre te na Quartier Latin, oyebi yango te? Ayemba banzembo ya Ferre. Ozo comprendre? Vieux Mopao aye, mais bafuta bango bambongo. Zénith eza wana, babeta double Zénith, mais ntango obeta yango, osala plus que Wera te, mpo okotisa nombre de personnes lokwa Wera te, mpe grève na France ezala te. Parce que yo oloba oleki Wera, oyo obeta yango après combien d'années? Martyr ozoloba Wera abeti yango combien, combien de fois? Wera abeti Martyr combien de fois? Et puis ya baplein ya danger. Ozo comprendre? Donc bavie na bawera basala bamakambo ezomonana vrai. Otali mpelaka vrai, même na Kini. Yebisanga, Fally concert nini abeta? Totiaka baconcert en plein air oyo asala plein koleka Wera. Totia baconcert en plein air, eza te. Totia baconcert payant, eza te oyo asali plein koleka Wera. Abeti na Bandal, bana Bandal babwaki ye mpona olobaki oleki Wera na JB. Fally na ta wana balongole na nie, ayebi na miziki te ye moko. Ntango bosala comparaison, ye moko zoba wana ya Fally aloba nini? Papa. Ah, papa, tika nga naloba ko. Oh, oh papa, ebonga na responsable. Zela na nga na, ah, tika na, tika na mo responsable. Wera pa azala responsable koleka Fally. Nga na nde na telemi, naza responsable plus que Fally. Na sens nini? Na sens ke makambo nga nasalaka eleki oyo Fally asalaka. Ata plein moko te ya Wera, ata oyo abeta farafara na ve na biso Mwantayamfu. Donc plein wana ya Wera e, batieli ye libaya, mais eleki ya Fally. Mais Fally batieli ye libaya lela akenda kofina balara, abenga bajise Kadima, abenga bato ebele mpo bacancele concert ya Seleo, mpo abangake aosala mpia. Anga yaka na Afrique du Sud, sali nini na monene Fally abeta? Yebisanga, ntango abeta na 6 point, ezala na club, eza na club. Abeta na biloko ya mike, bakaraoke, abeta biloko ya mike. Fally aza na genre ya musique oyo badavido babeta. Davido ayaka, abeta na Gree Point, abeta na club Miliren, abeta na club. Ok, Fally aya awa, omoni basud africain baolanda ye to akiti na aéroport, baosine baautographe. Tozala na yo, Wera ya Francis, boloba mamba solo ko. Francis, Wera sine baautographe te, mindele bakangani bafoto te, basud africain. Tozala na yo na Waterfront, baosotele Kofi. Ah papa, ngai na yo, Kofi na Waterfront tozala te, mindele batelemisa Kofi, baokamwa. Fally abotami na Yolo, précisément na Mompono, place ya bachel, place ya bandumba, mpo mare na père na bango atika bana ti lelo na Mopono bareklamaka, mpo père na bango azali mpena nzambe ya Mopono, nzambe ya bandumba. Et puis Fally abotama wana, akoli nde na Bandal. Amwana Bandal te, balakisa biso foto oyo ye basakana na sakana na band. Imbécile d'abord mpo oloba bongo Fally. Tozofinga moto imbécile koti. Nafingi to nalobi eza oyo ye aza imbécile, eza qualification te, eza qualification. Mwa mabe. Mais façon moto azolobela eyelakisaka c'est un imbécile. Ozo comprendre? Nayebi te. Faut prouver, c'est quoi? Voilà, yango nayebisi yo ke non, mais événement eleki après batindeli yo trophée ezalaka te. Donc eloko wana esalamaka na kaka na ndenge moko ya bakuku, tout ça, banini. Omoni, Fally aza le seul artiste na monde oyo aobeta miziki mpo na trophée. Yango moni azotia balar, azofina balar, mpo ye sentiment na ye eza trophée. Est ce que omoni message alekana te fa olobela Ballon d'Or? Soki azwi yanga, mérité yango, bato nde bakolobela. Mais soki obandi koganga ke no, ngai boye, ngai boye, ngai boye, yebisa ngai makambo oyo bavie Wera, bavie JB, bakofi Olomide basala, est ce que Fally Ipupa esasali yango na asali te? Ozo comprendre? Kota na site ya Bercy, tuna bango bamusicien congolais babeti, babeta Bercy, nani akotisa nombre de personnes ebele. Omona ke Wera aza toujours likolo. Parce que yo so olobi oleki Wera, il faut sala plus que Wera. Zénith eza wana ti tobeta double Zénith na France, ezala grève, bato basala te. Mais soki tokei lelo na Côte d'Ivoire, est ce que nani abetaka? Est ce que Fally abetaka koleka Kofi, abetaka koleka Ferre, abetaka koleka Wera, koleka JB na Côte d'Ivoire? Fally aya awa, ye moto abenge international. Yo ozalaka awa, ngai na South Africa, précisément toza no na Cape Town. Yebisanga combien de sud africain bayebi Fally? Batrophée eza ya faux, batrophée wana eza ya faux. Oza comprendre? Batrophée wana eza babiloko moko boye neti ngai nayebi Fally. Zela, zela, me mibali nde mutu bapesaki batrophée. Fally, partout akendaka kobeta, eza mibali nde babengaka ye ya kobeta boye, ya kosala boye. Aosala nanu te, azolinga nde ameka kosala. Wera, ntango abeta Martyr, est ce que nsima ezalaka vide? Likolo na se ekangama. Yo deja omona Martyr ya Wera na pelouse oyo bango baloba batondisi pelouse, bato baoteka mai, bato baotambola normal. Olongwe awa, oke awa. Biso ntango tozali na Martyr na pelouse wana, okokoka ata kotombola loboko te. Héritier Watanabe, mpo alakisaka eza international, aya abeta 1500, sala monene, Miel de Son aya abeta 1500, sala monene na Jobourg. Oyebi yango, Francis. Bon, sikoyo ntango yo oloba keno bawana nyonso baza baloko, eh? Fally nde kaka moto aza international. Mais ngai na prouve yo ke Fally kutu, par rapport ya bahéritier, Fally libanda kutu bolobaka asala fierité, asala fierité te. Ozo comprendre? Bato bazali lokwa bambinzo. Ocomprendre? Donc différence eyali mpo ogangake oleki bato wana, ogangake oleki Wera, il faut sala plus que Wera. Mais soki osala, oza na se ya Wera, koloba te ke oleki ye. Ntango ozwi deux trophée, Wera esazwa yango ya ntongo badouble trophée. Et puis ya vrai, lelo bakokangela bafeaturing. Wera bandango quand bafeaturing, eh? Lelo oyo tolobaka Michael Jackson akufa na susi moko, atika kosala featuring na Wera te. Oyebi yango? Papa na ye osengele featuring, Wera hésita, Wera boya. Susi Michael Jackson akufela nango yango wana. Bomona we, papa, we, papa na Michael Jackson apala Wera te. Shaggy, petit ya Michael Jackson, bapetit oyo Michael Jackson abimisa, eh? Alanda Wera ntina kini, alala na pala Wera, aloba non, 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 amona artiste na monde loka Wera te. Ozo comprendre? Fally ya motema mabe. Yango moni vie mopao akomprenaka koya ya Ferre. Fally lokwa asepeli te, fasimbisa batouche. Ayemba banzembo ya Ferre te na Quartier la te. Oyebi yango te? Ayemba banzembo ya Ferre. Ozo comprendre? Vie mopao aye, mais bafuta bango bambongo. Zénith eza wana, babeta double Zénith. Mais ntango obeta yango, osala plus que Wera te, mpo okotisa nombre de personnes lokwa Wera te. Mpe grève na France ezala te. Parce que yo oloba oleki Wera, oyo obeta yango après combien d'années? Martyr ozoloba Wera abeti yango combien de fois? Wera abeti Martyr combien de fois? Et puis ya baplein ya danger. Ozo comprendre? Donc bavie na bawera basala bamakambo ezomonana vrai. Otali mpelaki vrai, même na Kini. Yebisanga, Fally, concert nini abeta? Totiaka baconcert en plein air oyo asala plein koleka Wera? Totia baconcert en plein air, eza te. Totia baconcert payant, eza te. Oyo asali plein koleka Wera, abeti na Bandal, bana Bandal babwaki ye mpona olobaki oleki Wera na JB. Fally na ta wana balongole na nie, ayebi na miziki te ye moko. Ntango bosala comparaison, ye moko zoba wana ya Fally aloba nini? Papa. Ah, papa, tika nga naloba ko. Oh, papa, ebonga na responsable. Zela na nga, ah, tika tika mo responsable. Wera pa azala responsable koleka Fally? Nga nanu nde natelemi, naza responsable plus que Fally. Na sens nini? Na sens ke makambo oyo nga nasalaka eleki oyo Fally asalaka. Ata plein moko te ya Wera, ata oyo abeta farafara na vie na biso Mwantayamfu. Donc plein wana ya Wera batiela ye libaya, mais eleki ya Fally. Mais Fally batiela ye libaya lela akenda kofinda balara, abenga bajise Kadima, abenga bato ebele mpo bacancele concert ya Seleo, mpo abangake aosala mpia. Ntango ayaka na Afrique du Sud, sali nini na monene Fally abeta? Yebisanga, ntango abeta na Six Point, ezala na club, eza na club. Abeta na biloko ya mike, bakaraoke, abeta biloko ya mike. Fally aza na genre ya musique oyo badavido babeta. Davido ayaka, abeta na Gree Point, abeta na club Miliren, abeta na club. Ok, Fally aya awa, omoni basud africain baolanda ye to akiti na aéroport, baosine baautographe. Tozala na yo. Wera ya Francis, boloba makambo solo ko. Francis, Wera sine baautographe te, mindele bakangani bafoto te, basud africain. Tozala na yo na Waterfront, baosotele Kofi. Ah papa, ngai na yo, Kofi na Waterfront tozala te, mindele batelemisa Kofi, baokamwa. Fally abotami na Yolo, précisément na Mompono, place ya bachel, place ya bandumba, mpo mare na père na bango atika bana ti lelo na Mopono bareklamaka, mpo père na bango azali mpena nzambe ya Mopono, nzambe ya bandumba. Et puis Fally abotama wana, akoli nde na Bandal. Amwana Bandal te, balakisa biso foto oyo ye basakana na sakana na band. Imbécile d'abord mpo oloba bongo Fally. Koti ozofinga moto imbécile, koti. Nafingi to nalobi eza oyo ye aza imbécile? Eza qualification te, eza qualification. Qualification mwa mabe. Mais façon moto azolobela eyelakisaka c'est un imbécile. Ozo comprendre? Nayebi te. Il faut prouver, c'est quoi? Voilà, yango nayebisi yo ke non, mais événement se eleki. Après batindeli yo trophée, ezalaka te. Donc eloko wana esalamaka na kaka na ndenge moko ya bakuku, tout ça, banini. Omoni, Fally aza le seul artiste na monde oyo aobeta miziki mpo na trophée. Yango moni azotia balare, azofina balare mpo ye sentiment na ye eza trophée. Est ce que omoni Messi alekana te fa olobela Ballon d'Or? Soki azwi yanga, mérite yango, bato nde bakolobela. Mais soki obandi koganga ke no, ngai boye, ngai boye, ngai boye, yebisa ngai makambo oyo bavieux Wera, bavieux JB, baKoffi Olomide basala, est ce que Fally Ipupa esasali yango na asali te? Ozo comprendre? Kota na site ya Bercy, tuna bango bamusicien congolais babeti, babeta Bercy, nani akotisa nombre de personnes ebele. Omona ke Wera aza toujours likolo. Parce que yo so olobi oleki Wera, il faut sala plus que Wera. Zénith eza wana ti tobeta double Zénith na France, ezala grève, bato basala te. Mais soki tokei lelo na Côte d'Ivoire, est ce que nani abetaka? Est ce que Fally abetaka koleka Koffi, abetaka koleka Ferre, abetaka koleka Wera, koleka JB na Côte d'Ivoire? Fally aya awa, ye moto abenge international. Yo ozalaka awa, ngai nao na South Africa, précisément toza no na Cape Town. Yebisanga combien le sud africain bayebi Fally. Batrophée eza ya faux, batrophée wana eza ya faux. Oza comprendre? Batrophée wana eza babiloko moko boye ndeti ngai nayebi Fally. Zela, zela, mais mibali nde mutu bapesaki batrophée. Fally partout akendaka kobeta, eza mibali nde nde babengaka ye ya kobeta boye, ya kosala boye. Aosala nanu te, azolinga nde ameka kosala. Wera ntango abeta Martyr, est ce que nsima ezalaka vide? Likolo na se ekangama. Yo deja omona Martyr ya Wera na pelouse oyo bango baloba batondisi pelouse, bato baoteka mai, bato baotambola normal. Olongwe awa, oke awa. Biso ntango tozali na Martyr na pelouse wana, okoka ata kotombola loboko te. Héritier Watanabe mpo alakisa kaza international, aya abeta 1500, sala monene. Miel de Son aya abeta 1500, sala monene na Jobourg. Oyebi yango, Francis. Bon, sikoyo ntango yo oloba keno bawana nyonso baza baloko, eh? Fally nde kaka moto aza international. Mais ngai na prouve yo ke Fally kutu par rapport ya bahéritier, Fally libanda kutu bolobaka asala fierité, asala fierité te. Ozo comprendre? Bato bazali lokwa bambinzo. Ocomprendre? Donc différence eyali mpo oganga ke oleki bato wana, oganga ke oleki Wera, il faut sala plus ke Wera. Mais soki osala, oza na se ya Wera, koloba te ke oleki ye. Ntango ozwi deux trophée, Wera esazwa yango ya ntongo badouble trophée. Et puis ya vrai, lelo bakokangela bafeaturing Wera bandango quand bafeaturing, eh? Lelo oyo tolobaka Michael Jackson akufa na susi moko, atika kosala featuring na Wera te. Oyebi yango? Papa na ye osengele featuring, Wera hésita, Wera boya. Susi Michael Jackson akufela nango yango wana. Bomona we, papa, we, papa na Michael Jackson apala Wera te. Shaggy, petit ya Michael Jackson, bapetit oyo Michael Jackson abimisa, eh? Alanda Wera ntina kini, alala na pala Wera, aloba non, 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 amona artiste na monde lokola Wera te. Ozo comprendre?